Mokolo koyoka nga we eske okolela ntango yango na maboko Bana Congo démocratique ebongo Kinshasa, bana Kikwiti, bana ya Bandundu, polemike ezala te na esika ya kokunda King Kester Emeneya Fumumpa Wateri Wambi. Lobi corps ya King Kester Emeneya eza kokoma na régulier Air France à partir ya 6 heures na aéroport international ya Ndjili. Boyindisa ye ezali masolo oyo ya baorganisateur ya baobsèque ya King Kester Emeneya basololaki ndenge représentant ya baorganisateur Gabi Shabani mokolo ya lelo ayambaki Claude Maluma na mwana liboso ya King Kester Emeneya Afiniko. Yoka Claude Maluma ndenge asololaki. Na esengo ya confirme ya koyebisa mpe population nyonso ya RDC ke leader na bango, papa na bango, yaya na bango, leki na bango Kester Emeneya oyo atiki biso, ezo vol na ye ezoya lobi, corps ezoya lobi na vol régulier ya Air France, ekokoma awa na ntongo. Tosengi kaka bato nyonso boyo balingaki Emeneya, boyo mpe baza bandeko na ye, boyo balingaki komona ye, boyo balingi warendre dernier hommage, parce que hommage wana ekozala susu te. Vol wana ekokoma na 6 heures du matin na aéroport, ekozala esengo mingi. Dès 5 heures, bato mosusu oyo balingo ya aéroport baza déjà na nzinga nzinga aéroport. Boyo bakozo remercier chef de l'État mpona avoir kondima ke pouvoir kodonner bainstruction na gouverneur de la ville, monsieur André Kimbuta, aki tozo remercier mpe lisusu. Matanga ezali nanu ya famille, mwana na ye ya liboso boyebi afilmi koyeyo ye mutu na minute oyo aza responsable ya bana nyonso ya Kondo Emeneya. C'est dans cet esprit là que cohésion eza nango bana Kikwit. Kester ne nous appartient pas, il appartient à l'État. Et puis aza na volonté na ye, atikaki oyo ayebisaki bana na ye na poto, mais lokola mpe gouvernement elobi na bosenga na bino bakomema kosala monument na Kikwit mpo na Kester. Itinéraire esi eyebani kolonga aéroport international ya Njili, bakokotisa cortège na place des artistes na Victoire mobimba na palais du peuple. Tala, tolela King Kester Emeneya avec honneur, avec impact na idéologie. Ah, King Kester Emeneya Fumumpa, kolo idéologie, kolo langila. Ah, King Kester Emeneya Daichu, que ton âme repose en paix. Ekei. Tata Mobitch Adolphe Dominguez Untouchable asali nzembo à l'hommage ya King Kester Emeneya. Kola zwa yo ve otikeli nga makambo forme ve okei olaki nga te yaya ve ozalaki moto malamu ve ve olingaki biso tu biso bapeti na yo awenge na na mingi akosala te na nga na mongongo nayembeli yo ve oza pire ve Emeneya kwa mambo. Le grand sapeur de mon pays, Tata Mobicha, mutu oyo King Kester atikeli idéologie ya forme, a rendre hommage na King Kester Emeneya kwa mambu Fumumpa Wateri Wambi. Yoka bankunga oyo hommage na King Kester Emeneya. Nani amoni ngonda nanga ayebisanga, natuni gendarme na rond-point amoni ye te. Ngonda nanga, ngonda ngonda ngo mawa ayemba na bafiniko afiniko mwana ya roi, oh mwana ya sa majesté. Parmi bato oyo bakanisi mémoire ya King Kester Emeneya, Adolphe Dominguez, le chouchou de mon pays, le grand sapeur, asukisi na kobwaka mokoto na mai. Ah, King Kester Emeneya ekei. King Kester alelaki forme ya trop vie na ngai ya Jean, otiki biso na mawa. Pesa nyarkos nga tie maloba otikali nga na.